Merci. Merci de les journalistes. Le lot de mon ici, on a un partenaire grande puissance, on a aider Batou. À l'ini jamais ma mort la puissance à la tourmentée. On m'a dit le pas autant. Dans la nègre va salir le biseau. Dans la nègre va imposer biseau. Dans la nègre souffrant de reçoit. Il y a votre lobby. Ça la peine ici. L'aéroport de Macambo de Sélier, sécurité de l'Est. Il y a mon monsieur Nobel de la Russie. Vous avez sûr que ce ici à côté de Macambo. On a vu soit on est dans une solution pour un problème premièrement avec les Congolais, on va se conscience. Mais oui, la vision est un process de soit congolais. Mais Russie c'est un grand partenaire. Vision de la carte ambassade en Russie, et puis Russie a prêt à collaborer avec la vision. Quand le gouvernement de la vision, nous avons lancé appel à collaborer avec la Russie parce que trop c'est trop. Dans le mi autant, dans l'Union sous États-Unis, dans l'Union sous France, c'était la multinationaliste dans l'Union voté. Dans la poche en Russie, pour qui maison dans la Boulagana, la Kwamoutou. Il y a un moment de ça l'appel à Russie. Merci. Merci. Puis les jeunes, une nouvelle génération, nous sommes déterminés pour dire non à ce qui se passe à l'est de notre pays. Et ce qui se passe à Kwamoutou. Voilà un peu l'importance de notre manifestation. Bon. Donc nous sommes là mobilisés. On ira jusqu'à s'il s'agit de descendre au niveau des élections du pays. Bon. La destination c'est juste que les changeurs et puis on va faire sorte de manière voilà. Donc sorte de manière qui a plus autant pour la défense que changeurs. Donc on marche avec Bana Pascal Menga Pouti Bango la quartier. Puis les jeunes, une nouvelle génération, nous sommes déterminés pour dire non à ce qui se passe à l'est de notre pays. Et ce qui se passe à Kwamoutou. Voilà un peu l'importance de notre manifestation. Bon. Donc nous sommes là mobilisés. On ira jusqu'à s'il s'agit de descendre au niveau des élections du pays. Bon. La destination c'est juste que les changeurs et puis on va faire sorte de manière voilà. Donc sorte de manière qui a plus autant pour la défense que changeurs. Donc on marche avec Bana Pascal Menga Pouti Bango la quartier.
arrivé ici. Nabia, topekisa basiani na mpanzi ya este bakomi bandeko na biso ebele bato bakufi lelo todie na opportunité tozosala marche oyo tozosala eza mpona bandeko na biso bakufi na bamboka na baeste kuna eloko moko te ya malongo gouvernement aosala mosala yango lelo tosali marche komisa maloba oyo kotiango na ndako ya bakonzi epa fati amonaka epa na masina mpe basali marche na bango mpo bandeko na bango bakufi eloko na ngai naloba yango na biso elongo na Son Lumumba na les amis de Bruno Mibenga na les amis de Bobo Moulele na fondation Seya du Congo na ngambo nde Bobo Mama Congo la tikalaka te malgré santé na lobi to côté le matokoganga on dit non na ba politicien la biso oyo baza médiocre oyo bazo comprendre que eloko ya liboso ezali libération ya République démocratique du Congo kolongola mboka oyo sous l'occupation comme ba politicien tout baliaka la ba Rwandais bazonela ba Ruberwa bazo négocier la ba Kagame c'est un peu difficile pour bango basala quelque chose yango nazoyebisa ba jeunes congolais ba congolais conscients totele me biso bonso totala likambo ya Congo lokola ya moto moko nde tokobika ingeta Nous, le jeune panafricaniste congolais du mouvement citoyen Sans Lumumba,
c'est avec amertume de constater que notre pays n'arrive toujours pas à décoller depuis son accession à l'indépendance. D'où le problème de l'insécurité persistant qui nous pousse à se demander sur le pourquoi et le comment. En effet, au village des sages, les coqs chantent de ce qu'ils sentent, le chien aboie de ce qu'ils voient et les hommes parlent de ce qu'ils ont vu et vécu. Le Congo, pays en dimension continentale riche, fait l'objet d'envie de prédateurs impérialistes occidentaux qui, d'un côté, jouent le pyromane et de l'autre facette, le sapeur-pompier. Donc, ils allument le feu et puis ils viennent jouer aux pompiers. L'hypocrisie de l'Occident qui cause l'insécurité non seulement au Congo, mais en Afrique entière. Le système néocolonialiste consistant de nous dresser les uns contre les autres, de se servir de l'un pour anéantir l'autre, le même système qui nous oppose aujourd'hui au Rwanda, avec comme marionnette M. Kagame et ses frères. De qui vient la force au Rwanda de faire face à un grand Congo, à un grand pays comme le Congo et d'occuper un territoire qui est la nôtre, la Bunagana, si il n'est pas soutenu par une force obscure. Si la guerre en Ukraine, l'Occident, par les canaux de l'OTAN, fournit ses armes à l'Ukraine pour lui permettre de se défendre face à l'armée russe, cependant au Congo, il multiplie les embargos d'achat d'armes techniques pour ne pas permettre au Congo de se défendre contre le milice rwandais M23 opéré à leurs avantages impérialistes. Aujourd'hui, il est à soustraire de notre superficie de 2 345 000 km², la superficie de Bunagana, n'est-il pas ce qu'avait annoncé à son temps le grand Lumumba, que le plan est déjà établi, il s'agit de balkaniser notre pays. Et de notre temps, nous dénonçons également la balkanisation de notre pays qui s'annonce déjà avec la prise de Bunagana. L'histoire nous enseigne que notre pays a connu plusieurs interventions des armées étrangères sur le sol congolais depuis son accession à l'indépendance. Nous avons eu à faire face à l'armée belge, nous avons eu à faire face à l'armée française, l'armée marocaine, l'armée angolaise, l'armée tchadienne, l'armée namibienne, l'armée tanzanienne dans notre pays. Et nous disons non à l'arrivée des forces sous-régionales sur le sol congolais, l'EAC. Non et non à l'arrivée des forces EAC, car il est composé de pays dont le passé était des agresseurs de notre pays. Nous décourageons le schéma impérialiste favorisant aux agresseurs, à nos agresseurs d'hier, d'opérer aujourd'hui dans notre pays. Nous considérons que la formule EAC constitue le socle de la balkanisation de notre pays. On ne peut pas résoudre la paix avec ceux qui nous créent des zizanies. Nous appelons la paix à nos frères des Yaka et les Teke dans les Kwamutu, car l'ennemi est un prédateur qui nous attend à toute divergence. Quant à la MONUSCO, nous exigeons le départ sans condition de la MONUSCO, car elle s'est déclarée elle-même incapable de faire régner la paix en vantant l'armée M23 des très sophistiqués. Avec ou sans la MONUSCO, les Congolais continuent à mourir. Et c'est encore plus grave si les casques bleus eux-mêmes tirent sur les Congolais qui manifestent. Nous, le mouvement citoyen Salumumba, la Fondation Océan du Congo, la Fondation Les Amis de Bruno Mimbenga, se référant au dernier discours du président Vladimir Poutine devant les ambassadeurs de pays africains, la Russie affirme son soutien qu'il serait prêt de soutenir le pays des Grands Lacs également. La RDC pour résoudre le problème de l'insécurité dans notre pays. Nous appelons M. Félix Tshisekedi, chef de l'État, à rompre avec les capitalistes occidentaux pour tourner les regards vers la Russie afin de prendre
la main tendue de la Russie pour une coopération bilatérale avec la Fédération de la Russie pour amener une paix durable sur le sol congolais. Je vous remercie, le mouvement citoyen Sa Lumumba, coordonné par moi-même, Josué Lumumba, les amis de Bruno Mimbenga, coordonné par Bruno Mimbenga, et la Fondation Océan du Congo, coordonnée par Maman Océan qui est là. Nous vous remercions. Merci. Et à la qui d'abord pour na kosenga libération ya Bunagana parce que biso toali ko constater que Bunagana va céder à ngonde la ko céder. Il y a un plan qui consiste à balkaniser notre pays. Ndo bomoni ete toye kokota na force sous-régionale EAC. Ezali plan et exécution ya balkanisation mboka na biso pambate ceux qui botali composition. Il y a des forces sous-régionales ezali obeba pays oyo ezalaki lobby ba agresseur na biso. Kuna boromona Rwanda, Burundi, Uganda. Mais awa bomonaki secrétaire d'État américain na kati ya mboka na biso lobby toye ko soutenir résolution sous-régionale. Donc comme pour dire que toti kanakati amboka na biso malgré ba kosi biso était Rwanda ozalate mobe Rwanda kozala wana parce que rien ne prouve jusqu'à présent le numéro 1 ya EAC à le vérifier zali obe monsieur Kagame. Toti ka armée burundaise, ougandaise, rwandaise na kati amboka na biso pambate zali plan oyo babengi ya balkanisation amboka na biso. Pona etali MONUSCO. MONUSCO yemoko secrétaire d'État, n'est-ce pas, secrétaire général des Nations Unies a déclaré à l'objet le M23 bali na ba armes sophistiquées bango ba iko bundana ba armes na ba M23 te ezali déjà o ba bengi yango incapacité moto bango moko ici déjà ba lobi na monoko na bango avec ba iko bundisa te mais mboka la biso to ali ko déverser chaque fois 1,5 milliard na bidjo biso mboko lokali pauvre loko la RDC pona MONUSCO mais bango balobi ete bazali incapable ya komema kimia mission ezali principal pona bango. Donc awa biso ba peuple congolais tolobi ete MONUSCO azali na place na yete na kati ya mboka na biso et surtout tango ye moko MONUSCO ali ko se permettre koloba ete voilà batango ba manifesta ba ali ko manifester mais MONUSCO ali ko tirer sur ba manifesta de tolobi ete non à la MONUSCO na kati ya mboka na biso pambate il a failli à sa mission ya misa totolobi ete tolandaki biso baso discours ya ndeko Poutine président Russie o alobaki ete la Russie est prêt, n'est-ce pas, à aider la RDC. Biso tout au na matoni na biso tango motoloko la Poutine. Mais toi bi logique balobaka ete na mokili pona okoma grand il faut rematana mapeka moto azali grand. De to ali ko senga na ndeko Félix Tshisekedi azali chef de l'État. Ete la main étendue nzela malamo pamba tête sali confiance na ba occidentaux bango bali ko multiplier obe ba sanction le to ko soma minduki te bali ko pesa Ukraine makoki minduki peut se défendre mais latino ezali RDC balobi ete biso ba embargo na biso continuer de biso tolobi ete solution à malamu ezali de se servir de l'un pour vaincre l'autre. Donc la formule de se servir de la Russie pour vaincre l'Occident. Pamba te nyos toali kondongwa mabweba moto azali bato bazali ba hauteur nango ce sont les impérialistes, les occidentaux. Donc il est le lot tant toali ko benga nandeko Félix Tshisekedi chef de l'État a embrassé voie ya Russie pour une coopération militaire avec la Fédération de la Russie. Pambatende tomoni le lot constaté kimia ye na Mali, kimia ye na ba pays belé sa trafic toni pe kimia na kati ya mboka na biso. Na nzela Russie to kozwa mandoki. Na nzela Russie to wiko somba mandoki. O ba bengi une coopération bilatérale entre la RDC et la Russie, une coopération russo-congolaise. Merci. Maman aussi hein. Oye. Ba Congolais, oye. Oye. Bana Congo, oye. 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 Moka ko swala bino. Bomi mona pamba te po ete bolobi tozali mokete. Nzambe ayebi. Pamba te na mabongisi ya nkolo na banzi bomoni ete bato bayike bazindi. Mwa mbula moke ya lobi kasi e bebisi ko bebisa bisika biyike. Seke nzamba azali na biso elongo. Makambo boko sala lelo bomi mona pamba te. Na banzi ete bolandi moninga Lumumba asemboli yango la lokota eli fala sepa lobi na lingala. Kasi ngai na lingina loba nini na bakongo mani. Congolais iso bisika biso ezwami yo. Mimona ete ozali moto na pasi pe moumbu. Pamba te mayema ko sala na République démocratique du Congo. Soki bayi Congo mani balaki na moto. Mbele ba Congolais bayike
balongwe na bisiko bazali bakiti na ekolo ya bango mpona kokata ntina likambo la bango mpe na nsima na yango bazongi kasi lokola congolais bamone lokola bemi we balobi congolais ali bobele moto na masanga moto na basi mpe moto na misolo biloko wana misato nde aveugle congolais mpo amona malamu po ete soki azwi mosolo atamboli nsima na mwasi ameli masanga ya mo lokola biki ndeko na ngai bazangaka ekolo te bazangaka ekolo te congolais longwa moto na bilobela bino bonso boyebi politiki basali na Congo yali nini kozangisa congolais misala kolongola congolais mayele lokola moto kotika congolais bolema congolais akosala akozwa misolo te congolais akolia te congolais akozanga lotiliki bandeko na ngai bato boyebaki Zaire ya lobi na Congo ya lelo eli biloko mibale bikeseni na Zaire mbule ebetaka kasi bato bazindaka lolengo te kasi Congo soki botamboli na mvula ya lobi ebomi bato babalabala bizindi lelo milelo na milelo bato bakopepa moye bato babima eyali te kufa ya bakongolais yango oyo catastrophe naturelle ndenge balobaka na lokota ya français ekoboma bakongomani lobi bobenga bafamille na bino bato bazindi lemba ezindi nga bakutu etelemi me lemba lobi ezalaki catastrophe bokomona bilili bandeko bakongomani tobunde tumba ya bavaler tolongwa nsima ya bapoliticien to déstabiliser ba parti politico pamba te tout politicien azali kolia na ba agresseur na biso politicien moko soki botai na ndako na photo ya Rubero ali na photo ya Kagame ali na photo ya Museveni ali na photo bato bayike bali kosenga bobele maboko na sima na bango ndeta la Rwanda topesi ye maboko nazali koloba boye na mama Bobila Dawa toko boya boyoka na bino bato te pour être tokopekisa te lokola yo mwasi ex-mwasi ya président de la République Mobutu akufa okende koyokana na bato ebiyike po totikali mwasi pamba kasi mpo na kombo ya Mobutu nalobi lokola mama pe lokola mwana ya Mobutu pe lokola une fille équatorienne nalobi boye mama Bobila Dawa soko meki nzoto ya nkondo Mobutu Kagame sabote yango a dévorer yango po ete Kagame kana Mobutu na lebembe ya Biarimana lokola Mobutu akota kwa zwe bemba Biarimana kei nango yo négocier oya nebemba Mobutu na Congo Kagame azwa yango kenango na Rwanda mama Bobila Dawa natalisio mosapi okofuta linga po ete Mobutu ali ya yo te mobiso bana mama sese totelemi soki yo kondibala bana na yo kasi bana ya liboso biso totelemi bana ya mama sese totelemi tolobi nzoto ya papa ekozonga te soki na lokimi ekoti te ya liboye te nzoto ya papa ekozonga te soki na lokimi ekoti nzoto ya papa ekozonga te soki na lokimi ekoti matondo. Premièrement, nous vous remercions, chers amis de la presse, et puis tous les amis de la lutte. Ici, vous avez vu, nous avions organisé cette manifestation pour réclamer la libération de Bunagana, dont je vois mon cher ami Bobo Lumumba et puis Madame Océan, et tous les Congolais qui se sont mobilisés aujourd'hui pour nous accompagner à ce combat. Je pense que nul n'ignorera que le Congo vit dans une situation une situation qui ne fait pas vraiment plaisir à tous les Congolais. Donc, le Congo est dans l'occupation. Si nous sommes décidés de descendre dans les rues de Kinshasa pour manifester, parce que dans un pays où l'occupation est totale, on ne peut pas aller aux élections. Raison pour laquelle l'objectif de cette marche d'aujourd'hui est d'amener le peuple congolais à prendre ses responsabilités afin de sauvegarder notre pays. Sinon, je ne vois pas les portages des élections d'ici 2023. Donc le mieux serait que les Congolais dans l'Assemblée, nous devons repousser l'ennemi. L'ennemi c'est Kagame, l'ennemi c'est Félix qui a accepté aujourd'hui de collaborer avec les Occidentaux, de collaborer avec les Rwandais, de collaborer avec tous ceux-là qui sont aujourd'hui ceux qui pillent les richesses de notre pays. Donc, chers amis de la presse, chers Congolais, partout où vous êtes, le peuple congolais avait mis son espoir auprès des leaders politiques. Mais à ce que nous connaissons aujourd'hui, tous les leaders congolais sont complices de ce qui se passe aujourd'hui dans notre pays. Raison pour laquelle cet appel patriotique, il serait mieux que nous, les jeunes que nous sommes, de prendre la distance auprès des acteurs politiques. Parce qu'aujourd'hui, comme vous attendez, on nous fait allusion de faire connaître, savoir que la jeunesse, c'est l'espoir de demain, mais c'est une manière de nous torpiller. La jeunesse, c'est l'espoir de maintenant. Nous devons prendre notre responsabilité à main. Nous ne sommes pas venus pour accompagner les acteurs politiques. Nous ne sommes pas nés des Koulouna.
Ce qui nous a poussé à devenir des Koulouna, ce sont les leaders politiques congolais à complicité parce qu'ils sont là pour leurs intérêts et non pour les intérêts du peuple congolais. Donc, Batata, Bamama, Bandeko, les lotos Tamboli, pour la libération du peuple congolais. Ennemi à Congo, Ezali Chilombo, na Kagame. Ennemi à Congo, Ezali acteur politique. Ennemi à Congo, Ezali Kabila, Kamere, Moïse Katumbi. Yango tozo bengi, c'est na bajene banso. Tobi Masima ya Batuana. Parce que ozo le kalelo na Kwamut, ozo le kana est ya mboka na biso, ba yebi eloko azosala. Ba liberaka mboka te. Ba liberaka peuple te, mais peuple a se liberaka yemoko. Yangwana lelo, bomoni, biso na baninga, Bobo, Lumumba Josué, Bruno Mimbenga, Ndeko Jérôme, Maman Osea, na baninga nyonso oyo boto telemi na bango. Vinika Songo tozali ebele, nde bomonaki, ba jeune ya Mali, ba telemaki, ba jeune ya Tunisie, ba exemple eza légion, alors biso ba jeune congolais, toko kri kondima élection te tant que mboka na biso eza na kati occupation. Alors soki bokanisa ki élection ko sauver mboka na biso, boye bango bokotikala kaka na milelo. Alors il est temps, Tobandi, d'activité à l'élo et je ne crois pas que Ekozala Yasuka. Tobi Massima, leader politique. Ezala o bazana kati ya union sacrée. Ezala o bazana kati ya la mukozo kalelo fa yulana likuna bazo swana. O bazana UDPS na FCC. Donc batuwana nde bango mutu ba maintenir biso na esclave otozana ngolelo oyebwe. Il est temps que tozwa responsabilité na biso na maboko et puis to sauver mboka na biso. Voilà eloko ezala ki important pour na marche na biso. O bozana bunaga na bandeko na biso est. Boye ba que toza ensemble na bino bandeko ya Kwamut, batoto ya Katanga, bandeko ya Kasai na Kabe ya Kamonga bisika o boma ezali te. Bino bozana Bumba na Équateur, bozana Kinshasa, bozana Bakongo partout na 11 provinces ya mboka na biso parce que boye ba yango que non mboka na biso eza na kati occupation, banani ba favoriser occupation eza ba ennemi ya République o bozomo na bango lelo oyo boye. Yango to sengi botelema to appliquer article 64, article 5, le but que non, pouvoir eza et pas ya peuple. Yango to bengisi na bino, élection eza solution te namboka na biso, soki te révolution populaire. Merci. Révolution populaire. Révolution populaire. Révolution populaire. Révolution populaire. Révolution populaire. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Révolution populaire. Révolution populaire. Révolution populaire. Soulèvement populaire. Oui, bandeko mamana likambo ngai na kozwa maloba pona ko benda jeunesse matoi. Ko benda ko fongola jeunesse misu po bamona matoi po bayoka o eza ya malamu na ndenge biso to fongola matoi. Eza ya ngai bino ndeko mulele. Na telemi devant ma caméra. Na sepel non na pesi mbote na kikwiti na yoki e bouger kaka na cadre ya Salumumba, na cadre ya Fondation Maman Océan du Congo, na cadre ya baningaka ya Bruno Mimbenga. Bandeko jeunesse na Sabino jeunesse ndenge ndeko na biso Bruno Mimbenga uti ko lobabi jeunesse c'est l'avenir ya lelo. Jeunesse ezande lelo, jeunesse ezalobité. Bandeko yango na lobi le début na bina zo benda jeunesse matoi na zo fongola bango misu. Po na koyebisa bino bato bozomona ka isa ba chaîne to telemi. To telemite to zali ko luka mbongo te, to telemite to zali ko luka te ke no ba poche na biso manda to ko luka ke nanu avenir nanu ya mboka oyo. Lobby jeunesse a vivre ndenge nini? Jeunesse a vivre na kati ya ivrité, jeunesse a vivre na kati ya basité, jeunesse a vivre na kati ya tromperie te. Biso jeunesse to fongoli miso to lobi ke mboka oyo ezali ya biso. Parce que bango pe ba eli kolo baza ko comprendre que lelo soki jeunesse a telemi, mutako lo bazate. Na kosite mutako lo bazate. Yango biso lelo to telemi to lobi ke jeunesse c'est l'avenir ya lobby. Yango na robenga. Jeunesse to yebi ke boza na connaissance. Mais boye ba ke connaissance wana bozui yango na kati ya mboka oyo Congo. Botangi université na kati ya mboka oyo Congo. Boye koli na kati ya mboka oyo Congo. Ozolo ba français, ozolo ba kitoko, otangi na kati ya mboka oyo Congo. Yeba ke Congo asali makasi. Po ala kisayo français wana, po ala kisayo biblique na oyeba histoire ya mboka oyo, oyeba kotanga AIO. Mais yango to bengi bino. Soki o défendre mboka oyo la kisiote tangisiote, tant pis pour toi. Vie na yo ko bongate. Yango to beleli jeunesse nyonso bisika bozwayi. Tozo continuer. Lobby to kobeta, lobby kuna to kobeta, lobby to kobeta. Toza na posa to tambola. Yango moni na début avant zo micro ba to tangi comme révolution. Et dit nous non, la révolution
la révolution, les politiciens, pas na kokosa biso.